Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pa ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu soit. Mbote bande ko balandi na mikro na biso ya Chico production ni emission na biso ya sauver nos familles ni emission ya sauver nos familles ndenge to mesana ko landa weza bongo journaliste na bino mama Jolie na kombo ya mama Shosho kandi to mesana ko tambola ko eba ba via batu ndenge ni ba vivre na mboka na biso Congo mino mwa bino mboka na biso Congo ndenge za na souffrance za en droit na souffrance za na mboka na biso Congo na ko tambola o to tambola na akuta na ba bana na ngai bana na biso ba leki na biso bako na biso mbote mbote nga mama Jolie ko mona nayi nga ko mona Sheli mbote mbote nga ma Jolie nayi Jacques na munyo zo tambula tamba bo chi wapi na kuti mino bo tambula tamba bo ke wapi to tambula ha to luwa ha ba ni ba class to tang yo uchi wapi biso to ke kutoka mai. Ok, tu as mai. Mai pour ça, non? Mai, au salila. Papa za. Papa za. Mama za. Mama za. Mai, au salila, ni tu m'as salani. Ya kolambila. Où tu as mai? Tu as mai, ah, on a si. On a si. Ya y a mbote, eh? Mbote. Comment on a ni? Gloire. Gloire, oui, pour ça, n'a ok, wipe. Nana, na outinda, n'a pas de soukola. Ok, soukola. Botanga ka? Totanga ati. Pourquoi ni? Pour ba école en ba ni batie. Oh you see kani. Ba école en batie ba classe au fele bana ba ba mesa ba boy na bango tangisa. Ba mesa ba tangisa pourquoi ni? Pour ba tili bon classe au fele. Pour ba tili bon classe au fele. Et puis école fele ni pour tanga. Na tanga ati. Pourquoi ni? Pour maman boy aki. Tu dans classe ni? Ngana na 6e. 3 fois dit. N'habite. Oui, moi, la sixième habite pour Annie. Oui, trois fois des. N'attends à minuité. Il y a trois fois des. Trois fois des 12. On a classé. Sixième. Autant à l'école. N'attends à ma pamboli. Ma pamboli. Il y a Okimina. Il y a Okimina. Okimina qui est sur la classe. Trois fois trois. Trois fois trois. 12. Trois fois 12. Otanga wapi? Eko ni? Natanga ka na Milambo. Oza klasi ni? 6e. 6e ni? Primaire. Oza klasi ni? 6e. 6e ni? 6e primaire. E bongo yo? 6e primaire. Wow. Ay bazana 6e primaire. Bongo no botanga te poani. Ano totanga te ba mama ba boyi ba mese ba bebi sabana. Pourquoi il y a Ophélie? Tu as dit quoi? Oui, maman, boy, attends, pourquoi on me colle ça et boutou mout autant de bêtises d'abaye côté la bino et sa cadeza. Et bon, oui. On a tant d'idées pour nous. Bah, mais si on va attendre qu'il s'a bien été, on va payer qu'il s'a bien été, on va payer qu'il s'a bien été. Oh, bien, ni? On va payer qu'il s'a bien été, on va payer qu'il s'a bien été. Toti kakotanga soki ba mesabia ba soki ekomi ya mbongo to zongi ba classe non botanga bien te pour encore les ofele totanga bien te mesa ya bwe abandi me la cigarette na kata classe oh ya solo na mona ko ni na mwa ba kol o ka to zotanga do ba mesa komo me la cigarette na école ba mesa ba ya na ba cigarette ba mela eh bien te so bi to go pe sa rapport na ndaku ya o bon maman mon avis babi toti kaka tout kata tout en a souté ceux qui élongo au fêlé toujours en classe par rapport à quoi le fêlé y a un bon sous ces actes y a un bon ouza vous prenez votre maman maman qui est en son école un bon outil Nicole prenez maman qui est en son école un bon outil papa est en service à l'école un bon pour toi un bon outil. Ah, papa, maman, quand on se met à l'école, on peut pomper les actes. Eh. On peut nous école au fil. Eh. Parce qu'on peut école au fil, on peut t'en a bien.
totanga pete ba tokati pe sumbongo ya te toluka ne batu basunga biso boluka batu basunga bino e bon otanga kolo fele nga pe na tanga kana kolo fele siko anyo botangi bi botangi te totangi biente pwani poka bambongo ngo mikolo bamamba bazwa mbongo na pass moya futa sune kolo pezate mbe otanga na kolo fele totanga na kolo fele siko yo ba messi so bi stocké chaque jour pour ça cours mon corps ba c'est 1000 francs yana chaque jour to 1000 francs au rose bana lundi ti lundi na kuna bon mois la passe dans ba messi ba ti école au fele même ça va moi na tanga on passe chaque jour 1000 francs 1000 francs c'est quoi 1 euro na mboka na biso Congo donc chaque jour 1000 francs 1 euro so to calculer et ça ebelé sikoyo olobini na baibala na so mikwa chiko production. Na moi na réponse à l'obésité maman. Olobi na batu bala na sonika siko produire. Na lobi babongisa ka Congo. Babongisa Congo to tanga ba classe a bien. To toka ba mai ya bien. To sala ba makambo bien. Non ki bébé toka ba mai ya bien. Ba mai ba toka za bien te. Misu seza ya mabulu. Donc to ba pompe za te. Ba pompe za. Ba misu bidomo 300, bidomo 200. Il y a moi dépassé bambo ebele zati. Donc bato bala na biso ba sunga mino pona ba pompi pona ba mai boyo toka ba mai bien té. Midomo 300 to kalité bien pas même coûte 1 euro na mboka na biso Congo. Bébé, olobi na ba bala so mikashi ko production. Naza na yo. Nga. Mai kamalo bezati kamalo ba ye dialobi. Kamalo ngalo ba yango ya salobi. Siko nangina tuna mino na mtuna foto panzana mama Suzanne Alman wala na biso papa Michel wala na biso ndenge mboka na biso zokendele bomo na ngona ndenge nini mboko nde kendele ke na mbutu mbutu mama ipo ya chela biso mama toto kwa mama ya mabulu taka mwana na sokoli ne kuna libulu mwana na sokoli ne libulu kuto ase kana ekutu pom pour ma mère bien zati. Pour ma mère bien zati. Eh ba mai to melazelu. Ba mai azelu ba mai ko ku te zati ba mai ka azelu ba tu mai bulu mai bini. Ya ya ndem bo ke kendele. Mboka na so ko ngonde ngezo kendele. Zo mona ngonde. Ah. Nga na ka ni salu ba te ka o ya lobi ya nga pe na ka vérité. Mi kolo ku ra so ke e ya na pas. Mai mo ya to ka bo to ka na mabulu. To ka na mabulu. Ya bébé, ndenge mboka na so kendele, mboka na so ko ngonde zo kendele. Omonye ndenye. Donné ba konja mboka na biso ba mboka na so mona ngonde. Ba me mboka na biso mabe. Biso courant no fumu ta so mbela kabla na ndenge na ye. Courant fumu ta so mbela kabla na ndenge so so mbi kabla na ndenge no te ozo ape courant te. So so mbi kabla na ndenge te ba mai passe. Eloko tu passe na Congo na biso a. To singa ba konza mboka ba bongisi la biso. Ba pokola mafuta. Na pokola mafuta. Pokola mafuta ni. So sokola pokola mafuta. Bébé mama. Ah, merci na sepe na couleur na yo. Bande ko bala na sa mikashi ko producer kan na solo le na solo na ngana bana mikie bana na nga ba leki na nga ba koko na biso bo mo na bango. Na tuni bango ndenge nini mboka na biso ezo kende. Nimo Holandi nde ba déclarer na tout mama kamba classe bi nimo Holandi ndenge balobi andu kamba kana so bi na souffrance tabana biso ba bana miki obo mona na muno so leki na nga baksa bi mwana nga baksa mi oza lo balo ba pona muno oza ki te oyé oza lo balo besate na ka ta ben bebe to so la te tu ko se ka na ka ta bango ah ta bango merci beba bi lo balo besate ay ka ta la bango ba bala na sunan kashi ko production mona mboka na sonde zo tambola bo mino mo bo mona ka mboka na biso pinya mino mo za ba payate ba bi anduka mboka na so pinya na souffrance mboka na biso pinya nduka to zo souffrir ya ko sakana te no mboka na biso eza pas mama Suzanne motema ya papa Micho hein mama Timba na Allemagne yo ya ngwana na bosanite pasteur Akilas na Allemagne na bosanite mo président chi ko production ya ngo ya yo ya ngwana na bosanite Chika Gladys Chika na bosanite caméra men monene les pros hein bon mon angal sanga bona nanga metiste nanga noir men no bon mon angal angala boza ni les pros na biso mto angal sanga ndo bala mina suke zani poto panja nanga na bino bolobini
bon dans le bas moko moko dans la minute tu kabwa na bolobini on a mukola longa na minute tu kabwa na bolobini na bandi na o il y a besoin à moko kawa bo pesi ba ba mesi na bisona ba conseil bien ba ni ba tia kodi mo ya cher ba ba mama ba mbongo zate mo ya tota ngabi zate ya onto singa ba ba kodi mo ya moins cher ba ni pour te foutre un bon ou bien. Merci. Bébé, le banou sous les animaux. Il y a des gens qui ont été courants à moi. Merci. Bébé, sous les animaux. Il y a des gens qui ont été courants. Il y a des gens qui ont été courants. Il y a des gens qui ont été courants. Il y a des gens qui ont été courants. Il y a des gens qui ont été courants. Merci. Bébé, le banou sous les animaux. Je suis un peu comme le bobo, le bobo, le bobo, le bobo. Je suis là, tu es bébé, tu es là, tu es là. Je suis là, tu es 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 là. Merci. Merci Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya. Bébé nanga mbote mbote nga mama jolie comment on a ni ya jampi comment on jampi ah na monyo osani na mono zo baluka baluka ah osani na teka marakuja makuja zo teka mama za a bela bon papa za akufa bande ko balandi na mikona biso ya chico production ne mission na biso ya sauver nos familles en tout cas pas si pe mama na mboka na biso en tout cas pe na mboka na sosa na souffrance quand tu t'as mis à mi corps, n'importe quoi, bande ni bas, tu vas vivre. Non, quand on a une découverte, ni mobile, oyo, na maracuja, azoteka, abi papa kufa, maman zobela. Là, ça sonne en maracuja, on. Autre amour combien? Moko 400, mususu 500. Autre amour poignin. Pour toi, na souffrance, maman zobela. Vous avez combien à boter les bino? Tout ça, c'est que je suis allé à la maison et je suis allé à moko maison. Je suis allé à la maison et je suis allé à la baza bazali basunga bino te bavanda pe bango pe bana souffrance et belé koko na biso pa zo bela bando ka papa bino pe bana souffrance et belé koko na mino pe a zo bela soko bino bavandi wapi biso to vani na ka te be ya te papa zai akufa suko tonga oteka bloko otanga ka na tanga te otanga te poani poto ana souffrance otanga te po bana souffrance oteki bloko o nso tweza combien eza ata ya 1000 francs ya 1000 francs nambo te balanda mikona biso ya chico production 1000 francs so zone bien eza 1 euro 1 euro ana suko so oteki 1000 francs bo sa nambo ngana ni bo sa na ngoni tole ata fufu. Mama Suzanne motema ya papa mission en Allemagne. Bomo na mboka na biso penza ya na souffrance ko mona elenge mobile oyo. Oza na age ni? Na na 9 ans. Ana 9 ans papa kufa, mama kufa. Papa kufa, mama zali. Mama azobela. Tukutinde ko elenge mobile oyo te ka marakuja oyo. O moni ona sanyi oyo azotambusa. Pona nini? Yoza mwali boso pa bino. Donc yaza mwali boso e pa na bango mama na yaza bon moye abela papa kufa te mama zo bela yanga niko za makuja osombi yango wapi e pa koko obuki na lopango bia osombi na buki obuki na pa na jeta koko na bino ya pasipe mawa koko na mina za asalam sani avanda kaka abela pe koko na mino pe azo bela. Papa mina kufa kala? Asali mbula boni? Inani. Papa bango kufa kala, asali inani. Suko nda ko bovana na afute la bino? Nyo, mukolo nda kwa yu sabiso ka tofa ndaka. Ata mukolo pa yu kaposa bimi sabiso bimi sabiso. Tala biso kuna, tala kamera na biso kuna. Donc, pango bovanda ka, eza lokwa niti bo kenge la. Baba mino ka bo vanda soko ki poso bimsabino yo bimsabino. Ko bofuta yango te. Soko mama zo bela, mama malade ne wumeli. E malade ne sel mbula boni. E sala ta 2 ans. A bela kaka. Bongo bandoka mama bino bazapi. Bazala bwe na se.
Ba ki parabino te. Ba kaka ba tali mama biso esili. Bon ko lena bino. Bon ba tinde la biso. Donc ko lena bon ba tinde la bino. Yongo mo obite o te kaka makuja o portfolio. Sikolo bini ya babu bala na sona mikwa shiko producer mama Suzanne na Allemagne motema ya papa mission ala na biso lobi basalo ni basala bino ni basalo ni basungone china ni osengi ni sungia nini basunga biso ka pona mbongo to bandolia to futa pilu pang sali na pasina ma kolela te eza makambo yaka omona tosa omona eza ba realité ezo le kana mboka na biso Congo en tout cas mboka na biso pida Congo eza na souffrance komona elenge mobalo oyo esa leve ku na pasi sa linga pena pasi manga to linga lela me nzamba ze longona biso kaka to lela te bote mite mama mbola na biso na mikwa shiko production komona mwana mukaza a Geneva mba ningo ke ko debuye po sunga mama ne papa bonwa kufa nga sunga mama ne po mama pa bela nga sunga mama ne tata zota musa maku jaza ya liboso oza baleki kombien nana ni 5 leki donc aza ya liboso aza na 9 mba za baleki 5 hata msama kuja oyo pwe sungaye esali pasi donc pasi penzo moni waki penya pasi basunguna nini batu wala nasona mikwa shiko podi sa basunguna nini basunganka na mbongo sa basungu na mbongo sa na mbongo nini tote to fute la ka lopango mbongo kombi sa posa basunguna kombi mbongo nyoso ba pesa ngai mbongo nyoso ba pesa yo so ba kabelo mbongo so na bakabelo mbongo o sa na mbongo nini to somba ka bilom su to futel penda ku to bandu teka wana posa atanga te na posa atanga so so ba batanga so zonga class papa bina tsoka na class ni a tsheka nga na 4e 4e nini 4e b donc so to landi bia 4e primaire aza na mo amkie ana neva so landi bia nga zo lo babo eza na pasika ka ko rato ko lo bate mona bo impenda na ajote kati bébé na biso penda ko kina ajote kati ana neva te ma papa kufa mama za abi mama bela kala ma da mama sali deza malgré tout bandoka papa ba yaka pe abi andoka papa pe ba na souffrance abuki ma kuja o pa kuko na bango abi aya koteka nika mono penda aboni azonga ka se ba te ba ba zonga so ka so zonga na zonga otanga ka sini na tanga 4e na silisi mwana bongi penza tanga bebe na biso asengi atanga bebe komo nosusu nani Jampi bebe Jampi mama Suzanne motema ya papa Micho na Allemagne ola na biso ta bebe na biso oyo akufela papa mama za me mama bela panda deza na maladi abi bafute la te bavanda ka donc za lokwa neti bapesa bango pa ngomba vanda bakengela kwa soki mtana mkolinga ya bana msane abimisi bango me anatanda bavanya na nalipango futila ala tulandie bia bia za posa mbungu mbungu msusu bateka msusu bafuta nda ku msusu baliaka me batu bana nasho mikwa shiko production batu amawa koko zonsa bebe na msho na class nzamba kotika bino te nzamba ko pambola bino mona za ofene ya kufila papa me mama za mama bela soki bosunga ta mama na ye achaja commerce na coin po asunga ndiko na biso oyo abanda class koteka boza ko baby star ko baby star penza bebe na biso me bazo teka ba mino makuja o na mon 4 za 1 dollar non 1 euro pasi kaka ni na lobanga pasi kaka na mboka na biso ko kanu kamboka na biso penza kongo ya na pasi souffrance na mboka na biso kongo ya osakana te tena elenge mobali oyo mwana na biso koko na biso dans souffrance za mwana aja mwana boy anzini kwa ko tamse loko poisson nga mama na yabi mama bela mama vanda mama bela panda deza avanda mbe loba na suke za nini batu bala na biso mikro shiko production Ilo wanaa suke za yuki aba sunga biso kaka malabi ya mama nyonso esila. Merci abi lo bana suke za basunga bonka na malada mama nyonso esila. Suke lo nye pesa ko penda pasi lo pesa elo nye pesa abi no pasi. Elo pesa nga pasi kande mama biso abe la zoli a bien te. Kolela te
Papa na nga ita makambo ngoza na mboka na biso kongo kaboye kakaboye anduka nzamba lola amona bino petit ser propre en Allemagne motema Aimé Cardozo ero ya mwana bye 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 merci Seigneur parce que yo pesi makanisi merci Zambe kolona merci Yeshua. Merci papa. Maman lobi elle m'a volé ma tembele. Ils ont ma foute. Mais grâce à papa Chico, à qui on y a sauté dans Zambé à Pambola. Amen. Merci maman.
Oto osomba wapi? Tena sombi de. Papa si konde akanise miso. Na pese merci mingi. Dala netu miso bavepe bo ito so sufrir makasi. Matata mususu bazaki mayele te amati kono pambu te. Kaka na divanga chansi koba di miso na ndaku. Uwe bide kubanda wapi kusuka wapi. Papa akanise miso na polia. Ata mwa musala ya muke. Ata kukombo la ndaku atani. Uwe sumba kamiso pe. Muki ndaku vangi na banda. Mais est-ce que nous avons nous assumé le cas d'électeur? Papa. Assumé non inutile. De à 5 et nous compter. Merci. Merci. Papa ya bana ebele. Papa Chico. Papa Chico. Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu soit la gloire, adieu soit la gloire. Samberanga, Pessa et Maëlle, Bakissa, intelligence et sagesse. Pona kokamba banana yoe na vision yo pesi kolo nanga na fondation pesi oh oh pesa e maele ya kokamba bangoe bakisela e mikolo awa na sena moi bakisela e mikolo na sena moi kunela e na loba normalement pona bakinyosu Nega tu zabui, nani o na mboka na biso, aibite ke nzali zali, aibite ke tofifo na nzala. Bon, to bana to bota mali singa na sega mobutu, tilelo, na tika la wamu na mba istuwa koyo na banzilati. Po pase zaka liote, pase pane bana pongkumo, mobutu utilelo. Bon, mutulo wa mutu yu papa o shiko fondale ya production, azwili kanisi. Po bata ba oba sana bamboka mikili, ba mindele, ba nani, ba yoko la biso mawa, neto viva kana nzala na biso ana kikwe ma Kongo. Mutu wa za viva kana kota wa mindele. Alors ma macanti watu soku tari na mbonge bele so tari na mbonge bele akosa ba macanti minene alors ko la azu rezonima yo pesa batunano adami kati la poto poto o dole kana ndela ngala passager merci azu ko pelanga poto poto sa na sa disfe na kei na ngai ya ona ko ba pona papa o ke adie so la gloire ndenge ba koma bila mala bino elo la wasa na yo lo ba ngwa ici OK c'est ça dans notre église 330 papa Chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fit que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros, selon ta part. En tout cas, tu as aidé pour l'initiative pour aider Bana Orphelin dans Mboka, dans le Congo. Moi, 1 euro, moi, 2 euros, 5 euros, je suis bien. Ils ont vraiment eu une image de l'image de l'aider Bana Orphelin. En tout cas, si tu as une situation Mboka, Orphelin, Bache, Gévazé, Bélé, tout ça, donc l'initiative pour eux. En tout cas, ils ont vraiment mal à me coïncider. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de à mon niveau, je suis quoi ça la musala, niveau organisation, niveau ça la musala, niveau ONG, niveau tambour là. Je sais vraiment soutien à eux.
yon de gono no pesité, yon de gono no poussinité, yon de gono no soutenité. J'ai vraiment tant au soutenir l'initiative pour le Kambo Achiko Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme ouaché, ma remise en main, en marche, pour ma remise en moi bien, pour m'orphelin, bande de bonnes soubans à Congo, bas au moins l'IPA, bas au moins place à Kotanga, bas au moins place à Koulala. En tout cas, Ndeko Achiko Production, Papa Achiko Production, Azon Zopinama Kambo sérieux, abonnez son Makambo. Yon on pèse 1 euro noté, n'a pas de bonnes soubans à Mbouman. Pèse 1 euro noté, ils ont avantagé pour la banne de tout ce qui est en Afrique. Nzama Pambola bien. C'est bien. Si vous nous votez dans le combo de Jésus-Christ, tout ça va très bien. Et puis, tout ça l'appelle à nous tourner sur toi dans la bonne foi. Pour nous pouvoir écouter le beaucoup dans les canisons de Vazui, Chico Production, dans la fondation à Sali. Dans la fondation, on a Bana Oyo, Oufela Baboti, Bana Oyo, Badaki abandonné dans la rue. Mais dans la Yandeko Oyo, Moukia Zali Kozoa, Azali ko kende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na venir alors yanguzo ko singa vraiment na batu nusu tu bana bonne foi baya ou bazana mutima ya malamu ya kusunga parce que na yemo kwa kokite ko sala musala wana bisomo tu mona rande tu zana ba famille tamu suna kuza na bana mi bale misatu. Mais pour moi, je suis toujours insuffisant. Mais dans ce cas, nous avons une bonne foi, malgré que nous avons même pas la famille, mais à penser à la bande de Koyo, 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 mais à trouver et si cas pour n'importe quel bango alors toujours qu'on s'enga que toujours ça l'appelle n'importe surtout quoi que comme on a un franc un dollar quoi que comme on a deux francs donc selon possibilité donc on s'en va pour toucher yo à côté on a monté ma donc toujours s'enga vraiment que bah être nabino Italie les bienvenus donc na fondation Achiko Production na banzi que nous sommes belangai Zambe tuza kubonde la, hapa mbola bino, amona bino. Soki mwana oyo, azanga moboti, ale, tangu susu mwa lipa, ameli mwa koka, ameli mwa mayi. Donc li bonde li na ye, toka mkolo na yo anandenge le kimalamu. Sera vili kezali porte oyo, biso tufungoli, pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe ka kuko pambola biso ka ko pambola pe mabota na biso alors il est temps que yakoya ko pesa na maboko ya kusunga parce que izali etinda nzambe apisi biso to sunga na biso na kombola Yesu Kristo ko s'abonner na yo exala biso bien ko s'abonner na yo ezako baksa un franc pour ba orphelin ba liata lipa.